rando nini rando moko te eza wana moto akendaka na baplan na ye nyonso ti nga to wana rando te o wana rando no nayebi te rando oyo oloba wana nga fere to wana rando te ye mpe na kofi bana rando te différence nini omeka no animation moko na chaque orchestre animateur aboka sebe maye moko abinisa to bazwa ataka animateur bon animateur moko esika na orchestre na bapesa sebe mobimba bete ye moko abinisa to baanimateur moko toluka no vie rambwana donc ndeti kofi olomide mutu mo omona ata azwa temps ya kobanda kopresente bandako ya kobanda koganga yo ana eloko te nga na eloko aza na temps wana te otikala mpe omoni te na tv ake bakenga na na boye bato bakoloba bonga babiso bato mona yango babiso bano toleke mpana eme bamusicien oyo bazalaka na orchestre na ye bao mpe bautauta balibanda susu fali ipupa dicaprio la merveille po ye pakoma patron bon ye mpe namona ye na rien na pouvoir akauza te so tante ya kolasa mbunga mutuka obokure bato baosa makambo wana baogangela yango za bato ti lelo anwala kaka rambwana ti sebe molokwa bafe juna abinisi mpe animateur moko mpe na cri ebwakami na baorkestre ebele ndeti apa adasa babosi fere aobwaka susu nzoto eluka mbongo cri na nga fere mokuse wana congodialogue.com www Congo Masolo Congo Kosolola.com kitoko Bobby Ronaldinho le king is back bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue mama sikadi nzete za lango ya kala me makasa nde ya sika congodialogue.com. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, hein, fidèles téléspectateurs. Je sais que vous êtes vraiment très nombreux devant vos postes télévisés en train de suivre cette très belle émission Tofon Lama Solo qui est présentée par votre humble serviteur Vini Mbouya, l'inspiré dédié comme je dis et puis je répète. Donc voilà, les gars, on est Sarabino Banapo, Toto Zala toujours branché dans www.congodialogue.com et pas Oiwapi Makambu et Vandi Balobi www.congodialogue.com. Là, je ne peux pas commencer cette très belle émission sans pourtant vous remercier l'équipe technique qui accompagne cette émission. Je vois déjà derrière le caméra, le caméraman le plus célèbre, au nom de Mustapha. Et pourquoi pas de dire encore merci infiniment à mon assistant qui est derrière aussi notre caméra. Il s'appelle Dani. Donc Dani, c'est qui encore Dani qui a Kamina, ouais, Dani Kamina, donc c'est lui mon assistant. Pourquoi pas te dire encore merci à notre maman chérie, ma maman chérie que j'aime bien, Francine Ngembe, balobi moi si moi zanga likwanza, ça dit moi si zanga tâche. Et pourquoi pas te dire merci à Benina di International, les 4x4 Joe Ballard de London. En tout cas, merci Nabana Pototou, ba ebopé Sarah Vinimbuya confiance, ba ebolinga émission de Fongo Lama Solo. Voilà. Aujourd'hui, je suis dans la commune de Kasavubu et pas Owa Pitoe ko Kutana na artiste musicien Oyo Binotu Zelaki Oyo Binotu Bande Koloba Loba trop et puis moi je fais un effort il y a Rolukaye puis il y a Rosolanaye et puis Boro Lukabo découvrir déjà il est là avec nous, il s'appelle Kirikou Balobi Tobina dans sa babos boss Binaka dans sa babos boss, il est déjà là avec nous. L'ambiance est totale donc il n'y a pas de souci, on est ensemble. Kirikou Boni Kala santé Nden kano mona nga ba travail mikolo to nga ba studio to bongisa nzoto eluka mbongo donc to bongisa makambo yeyi quadra tambusinga na Afrika na nord-est est west tozo baluka toke babalula nzoto ezoluka mbongo balula ale banango bakaka boy na bafeti kaka boy. Merci fidèle internet. Bozo mon la merci totale avec Kirikou. C'est comme si Valère à Kirikou batebele bandé ko bangote hein. Bozo mon a vraiment Kirikou. C'est un jeune frère oh ça la vérité aussi à musique amour on a besoin de bouger vraiment batnos bazobina na esengonion so. Kirikou to me ko sur la moqué parce que c'est la toute première fois où les canaux émission de Fongo Lama Solo na site nabiso www.congodialogue.com. Nabi ki bana Kinshasa botala yo chaque samedi à 17h30 et pas au batala rayon na chaîne Mora nabiso.
Mais quand expliquer biso na muke Kirikou abandonné dans nos musiques naie comment? C'était comment? La musique dans la bannière bomona, j'étais encore enfant. Bannière na bomona ba communion d'enfants bandoye mabna kala wa. Nembi kala ba communion d'enfants ti na m'appelle rappeur ti na mo mpe na musique nzambe na mo boaka ba kesa nzambe. Si le lobo na animateur ya quartier latin. À vos animateurs quartier latin, ils appellent un groupe au Kirikou les cas qui a bêta qui peut tomber sous Valère Nayo Kouné banagité les quartier latin des Pessio mais on a pour ça vraiment tout parcours parce que tu es un artiste un musicien ou l'équipe n'a pas groupe belé. En tout cas, il y a un mouvement belé. Belé vraiment. Oui, il y a musique à maison mère. Oui, un mouvement les gars. Président comment Jet Set. Heureusement, oui, bit. Et pas président fait rigoler la char de poule. Oui, bit déjà. Non, on a yebi mais battre. Tu as la biso ce qu'on débat yeba. Parce que on a la confirmation on a les gars ba place na tout de série. Na lo basoni, otuni. Kirikou, et là on est salagi vraiment pour que yo otika na no orchestre on a tous les lo omi fan de ça na quartier latin au pesa penza identité pour pesa ba makambu. Pour namonaki ya grand mopao namonaki façon ya uzala façon ya éduquer donc c'est ça quoi namonaki responsabilité nae qui patron nae atalaki peke ba avant na una atala ba te belé ba lega una lelo ba zwa ba vie pourquoi pas to ke mega nzoto te belé ba leka na quartier latin belé oyebi donc ça bando tanga ba komono sisa te po mopao amema ebelé ona yemba mopao ameme belé amema ebelé misu akenda bazonga bazwa ba relation na sima kofi donc ti lelo azaka mokonzi aka patron azaka na ba mituka na ba $250,000 azaka na ba villa na ye na ma campagne azaka na ba palais na partout ana villa na ye na Californie donc Toge malé mais Kirikou da bandi da siko démarrer au saranate mabe morara o bande ko belé ba mona Kirikou au long la vocal to pe cri ya batu ya orchestre oyo zala rango au bande ko évoluer tant au long Jet Set ya président fait rigoler la char de poule au long qui na tobina dans sa babos mais karato il sous na quartier latin. Tout le monde est sous un générique qui récoule au petit les sous ma kambuka kana danse ya ba boss. To éviter lolo rando oyo et koti entre ex patron na yo na patron na yo actuel et zapona départ na yo tu zapona vocal loana tu zapo na nini tozo ebate. Rando ni rando motezana ndake yakenda na ba plan na nyo soti. Ngata na rando te o wana rando no na ebite rando lo bana. On a fait retour à rendre terre. Il y avait un coffee ban à rendre terre. Différence de oyo aux homona les loto pour mona kanaba orchestre misusu na orchestre oyo aux alisiko. Différence c'est ça parce que na comme musicien na musicien te na musicien. Donc na comme na se loger chez nga. Na comme véhiculé. On appelle garçon de disque na boka pe sebe na mobimbanga moko o depuis mutasuka salara yango na quartier la tem mutasuka salara yango nani animateur boka sebe mbimba ye moko binisa pe si anele na ba kérosène ban donc différence ka yango na do makambo isale masuti nga sala na sali yango do animateur boki sebe mobimba ye moko na kati orchestre pe abinisi. Et ça le masouti. Ce qui tembe, ba megano animation moko na chaque orchestre animateur aboka sebe maye moko abinis. To bazo ataka animateur bo animateur mo esika na orchestre na ba pese sebe mobimba bete moko abinisa. Oui, ça devoir qui record pesa biso qui tembe bo meka. Ça dit yo pezo animateur moko orchestre na yo yesika chaye abeta sebe mobimba binisa donc ça déjà azara professeur. De yem ta pesa rabanzela yem ta kambara donc c'est ça. En tout cas, merci. Là, je profite de l'occasion de dire merci infiniment à Indam, Balobi, moi, Simon, quoi, qui toque la chocolate, et le dit, il passe ça. Et le dit, il passe ça. On a bon, Bazali, Ningaya, Mama Francine Ngembe, Balobi, Soro, Solara, Bienté, au Samboué. Pirongombo El Picasso, Sougambon, Kabara, c'est 800 €. Pourquoi pas de dire encore merci infiniment à mon papa chéri, hein, mon papa chéri que j'aime bien fondé Kabea depuis la Suisse. Kirikou, Lelo, musique Nabiso est comme il y a rancune trop.
aux musiciens, aux qui évoluent dans 4 mboka na biso, c'est-à-dire musique na biso comme ya fingana, musique na biso comme ya relaxana ba bien privé, qui ngandi kotoyo, alo ba ki ngandi sala mamba minene te ki ngandi kotoyo, alo ba ki ngandi na ba palete. Par rapport à ndenge mona ba ninga misusu ba salara musique libanda. Wana magamwana n'habite voilà magamwana olo ba par rapport à biso ba musicien. Oui, par rapport à ba musicien congolais. C'est normal, ba biso ndetse ba Kirikou boyta ba animateur mo to lugana en vie. Rambon. Donc tu Koffi Olomide a mutumo au monde ata ozwa azwa temps et bando présenter banda ko bando ganga yana lo tenga ne loko azana temps wana te. O tsala ba monete na TV ke ba ngana na bo. Bato ba ko ba bonga ba biso bato mona. Rambon ba biso bano to leke pa na même ba musicien ba zala na orchestre na e. Ba ope ba uta ba libanda. Bon, na ba bazana na kati. Mais ça peut quand un musicien mon pas les cacher yé à dévoiler pe ba secret abi mon pas au pas ne lora malonga te. Pas tant sous fali il peut pas DiCaprio la merveille. Pour pas comme patron. Bon, ni pe na mona il n'a rien à pouvoir. A vous avez tout tenter la sang munga mutu ka bu. Bato ba sa marambwana ba gangela ngoza bato si le lan no la rara. Grand bon. C'est un peu ça quoi. Maintenant comment parce que bon mon pas va négliger ba musicien. C'est-à-dire mon pas maltraiter les musiciens parce que tout le monde a bande belé pe ba uta ba orchestre belé ba ya pe ba umela te ba leka ba kenda mais Kirikou aza toujours que l'el n'a pas ya mon pas pour dire que ma bé ezate Kirikou nous confirme que à comment véhiculer Kirikou nous confirme que à comment stable c'est-à-dire siko Kirikou nous en avons ça au CPL ça bande ko tout bota la biso dans monde entier c'est-à-dire babina pe longo nenge biso tout bina na ba rythme ngo c'est-à-dire bango tout babina parce que nabige ko sote elo sunya na baksa na système ndombola système aussi la kala de deux systèmes animateur abeti sebe mo ko ba vejuna abini sipe animateur mo pe na crie boga mina orchestre belé ndeta pa dasa ba boss faire oboga susu nzoto eluka mbongo kinanga faire abord al sunzo to lu gambon okrina yo faire mukuse wana makambo faire mukuse wana lo wa yoti Kirikou yo zo banga yo zo banga ba problème ngata yalwa bishoko mutombo matama Dani Kamina marambo zo mona oteke marambo za musique Kirikou bi yalwa bi ale libanais mo bala pembe morobo yalwa ba bina nunzongo na nunzongo mwana Londres fi moi pembe moko boy balobi ndanga zala aba bi mami mat spira na katsa Londres ba sa pembe moko boy ta yekuna pembe mami mat yekuna pembe donc yango pozo ba faire mukuse mo boy angel dia suka moi chocolat boy ta yekuna chocolat elwa papi si ba mina Luxembourg matama romon donc yako finga te yo zo ebisa qui on a écrit non pourquoi pas l'autre bi ba droit d'auteur ils ala rapper ba maramboze belé ko déclarer pe droit d'auteur écrit non mais pourquoi pour ça là na Congo sia longue histoire ke boyo ko tsama mamba politique faire mukuse mo boy et après on te Kirikou to mais qu'on savourer dans le lorango ba lorango zo ebisa siko zoya pour que et ça la se plaisir na bande robota la c'est de boy bon sur internet na boy si ça mandombola pe été to boy na pe manam Toyoka kasi o déjà Toyoka o bando ya babando zwakaka Toyoka o déjà to misana no dansa ba boss yango pezo ya jete ki be bana ngu bakaka boye et na ba feti kaka boye bana mapa kaka boye bana efe et jete ki bien pardon na bombi makamboza ko inda babi faire mukuse moko boy c'est-à-dire to tika ko yiba vraiment ba cria babi animateur a solo faut ozora temps ya ko s'inspirer ya ko créer makambo pesa makambo pesa mela yo zalaka lo rola ba tonton mora bien Dani Kamina tonton mora solara bien donc tonton mora bi ko pesa makambo pesa mela ye Kirikou siko programme ya album mais eza ndenge ni to programme ya orchestre zande ouais programme ezaka to na studio tout bon ça va plan tout bon ça va single les autres tout bon ça album moi mission bientôt les obima boyo ka pe bora sika boyo ka pe chana ngai na chepe chana album moyo ba musicien donc il n'a chant et oyemba mapeka pa la voix mo la plus charmante du monde quoi et ça la pera na notre orchestre la voix de l'honorable donc pour na chana en tout cas no singa bobenga ngai o azana plus fort o azana pouvoir na bi lelo batambongo bazala na bango susute batambo baza susi basika la compter sona bando tangelo awa donc baya yibelanga bango pamba
tant soit bon c'est ba numéro nanga plus 243 82 26 66 384 donc chana ngezali degré na linga yo evanga explication ya bolingo bébé degré na linga yo evanga rêve particulier ya kolingango ngatana kutio na mbanda pena via flagon de lit na monaka te po bolingo no ya veglanga zua evuako mukoma refo ya masolo nanga atana lifola mibe karte na monoko nanga vanga kate muchima donc makambo yango na kwa donc waza na besoin nanga ya kopianga conseil abenga na numéro na pesaki donc OP aza na besoin ya donc numéro yango na kwa waza na besoin dédicace makambo yango na ba krinde ya sika na boko swati donc mikolo bo savre na mnoga ba volant na ba pepo allez volant yelele volant volant yelele volant allez volant yelele volant volant yelele volant kumanga umanga na sima na yo papa fololo umanga na sima na yo chuka vr kitoko chuka katsu Rodolphe tumba na volant ola yelele volant ya Willy Musheni na volant kiriko ngoyo donc na habité on a zaki na ngope na lo ba message yango atwa na studio to bungisa makambo mais donc bana ngu bakaka boye eza na ngo lo slogan mutu to zo bwaka babwaka ne ndombole boka ma partout ko mbiko pe e boka ma partout donc faire go la boka na quoi mais mukolo loko ayeba nakai permettre na yo pe na boka na loko ayeba nakai na musala na musala. Merci fidèle internet, bon mon agrément, c'est total avec Kirikou, donc il n'y a pas de souci, on est ensemble. Et pourquoi pas de dire merci infiniment à Victor Bosoko, hein, Victor Bosoko, Babi, un bon tonto, hein, Balobi, mais moi, mon amour, solara bien, donc c'est-à-dire que solara bien pour le téléphone à Motorola, c'est-à-dire Zamba Tali, Pénatal la gauche, Tali la droite, ça va nani na rogendego bikisa, bah peuple, c'est-à-dire Victor Bosoko, et pourquoi pas de dire merci infiniment à Dani Yamina, Dani Yamina, Balobi, mon assistant privé, Balobi, ceux qui nani mosusu donc vous mela la ngwende na yo Kirikou le autre tout na question moko boye est-ce que okoki ko tangiranga 5 animateurs ya pamba oyo za la ramna so fait na palais obina gete nogo na pena beti te nogo na pena bouger na minute so à part nga pena dans sa bosse nogo na pena beta en tout cas na bato ba pesa ngai kaka mbongo so nga na ke ba kinanga ba ebele ba Georges Kalume ba Alain Libanais na Londres ba Papi Sibambi na Luxembourg ba Mama Riva na Londres ya Sandaga Zadi ba Mami Match na Londres moi si ya Pembe ba Nanu Nzongo la Londrenne moi si ya Pembe Nanu Nzongo Pembe donc animateur oyo apesa ngai lengi apesa nga cri ba apesa na bango tout apia na bango bilengi bango tout à l'exception des personnes mais on a bien bakri azate Bakunzardo ba Blaise créateur pesa nga elengi so ba bwaka mais on a bien bakri azate ambulance nga na pesa bango plupart bakri donc ngande photo bango c'est ego tout na bango question pour nga vraiment na pia elengi ba so Kirikou so ba boy ba mabe orchestre ne elengi Kirikou do so ba boy ba mabe pour nga mta pesa nga elengi bango tout apia nga même to pia nga bakri azate orchestre le comment na ba patron nango c'est-à-dire soto le temps na wenge musique à maison mais romona ba vraiment robo ba fanda wana déjà soke le tambol na BCB je mona ba patron baza so ba patron na ba comment tu la ba mission bongo avec que mission na zobeta na orchestre na mais fona cha paquet na nganje pour que tout récupérer un orchestre et bon le loso qui bateli Kirikou monta moko boye ya bien Rosana katia quartier latin tokotika quartier latin question na vraiment na habité atako bochela montande na ndoganga bochelinga montana ke mouvement na taspe to liango esili ça va secret moi j'en ai na comportement na ngata msum tusanga chela ngabe pakina ke mouvement ni to lien so oui mais trop clair hein oui mais trop clair ngatenga ko msum ngato dame mtumola vraiment
Pourquoi pas de dire merci à 00243 code Mokaya ou Limouchienne. En tout cas, Motebele Bisika Pesio 4x4 Joe Ballard de London, 4x4 Joe Ballard de London, mon partenaire privé, partenaire à émission Tofongo Lama Solo, Beninadia International, la grande dame depuis Paris. En tout cas, Motebele Kirikou. Parce que Mutombo, il y a Choko Mutombo, donc il y a parce que Mutombo, Choko les Laraga. Les Laraga. Kirikou, on a pas fait des bélés Bolanda aussi parce que tu as commis déjà rechuté, tu as déjà kende. Ouais. On a gâté à Londres, moi si à pêche. De quoi bébé Senzongo, de quoi bébé Senzongo, la mère de Gigi, la mère de Gigi. Nana mami mat, on a côté à Londres. Nana Anani Kodia, il y a Paris. Donc nazana bango moi belé. Nazana ba papi si bambi na Luxembourg, nazana ba Alain Libanais na Londres. Nazana ba Georges Kaloumi, nazana ba Rodolphe Tumba mon vieux. Rodolphe Tumba, nazana ba Momo de Marol. Roboka bango tout, ouais. Na ba Momo de Marol nzoto zolu kambongo kindi. Ka 14 kume na ine. Baro ya nani. On a habité quoi. C'est un peu ça, donc merci beaucoup. Donc, autant la massiko est belé et pas batunyo surtout au yotangiwana. Bato zana bango, bato balinga rayo, bato tu bakabela rayo, bato tu basepela na Kirikou. Le message fort na yo. Na bato wana nyo surtout au botala osiko. Et kokiko zala nini. Aba alemav na braza, message fort eza pona ba alemba venanga alemav message fort eza rare. En tout cas, musique à quoi dans son avis va soutenir, mon papa va soutenir déjà. À comment casser. Mais Azara a besoin de soutien. Il m'a dit que soutenir les bateaux. À comment la Kofi centrale là, à comment soutenir les jeunes donc. À comment da patron. Donc Nzamba Sambela rata Sambela nani. Donc Nzamba pambole déjà donc message fort dans les arrêts. Pour savourer Nyatakas, ba opezoya, ba oba moina lobby mabe. Ba limbi singa, wa ofinga nga nyosa koloba ya yemoko. Le nyosa koloba ya yemoko. Wa za bezo pera conseil numéro na pesa ki so zongi sibe na image simo zo numéro. Kirikou ngoyo. En tout cas, merci. On était vraiment ensemble avec Kirikou. Donc, binomo boutiko ka nengeye autiko loba. Donc voilà, tous à la toujours branché, tous à la branché, tous à la branché. Na www.congodialogue.com et pas OEP Makambo et Fanzi. Et pourquoi pas de dire encore merci. Na bae oyangape basutenara vinimbuya. Là, j'ai profité à l'occasion de dire merci à Dani Yamina. Dani Yamina, mon assistant privé, Dani Yamina. Babiso ki yote, mususu azate. Et pourquoi pas de dire merci à un bon tonton Victor Bosoko, Victor Bosoko, Victor Bosoko, moi la mobile onzamba sala sans défaut, Victor Bosoko, Maboko pété, Maboko banque. Donc merci vraiment. Et pourquoi pas de dire merci infiniment à 4x4 Joe Ballard de London, 4x4 Joe Ballard de London, le partenaire privé de cette émission Tofongo Lama Solo. Ça dit que sur ligne bâti on a affiche oezana ba profil, on a affiche oezana ba émission, on a affiche oezana Marambutu solo là benga na numéro is affiché on a toré bandé non ça va m'empêcher non solo. Donc voilà. Et bana ya Brazzaville tout vini mbuya alingi bino ya mingi ya rosaranate kala troté tozala déjà on a équipe technique mobimbaya www.congodialogue.com tous a déjà na kata Brazzaville pour que to ça la ba émission moko ya Mbamba déjà na ba Mustapha ba lobby les caméramans le plus secret pourquoi pas na mon assistant Dani Yamina tous a déjà na kata Brazzaville maramboza penza héroïne na ba Gracia ba Benina International na ba Gracia ba JKB la banque populaire na ba Gracia ba Elodie Lipasa na ba Gracia ba BBC la mère de Gigi na ba Gracia mon vieux King Foremani Masala les grands de Paris et na Soukanango na Gracia Mama Francine Ngembe, une femme pas comme Bassi Mususu moi si Azanga Likwanza et l'oroni ne banda rapé et si la raté film à ce côté banda qui peut et si la qui c'est-à-dire danger et zandé courant tous s'abonner toujours na www.congodialogue.com ba tout bolingara vinimbuya en tout cas s'abonner. Oh non surtout à ces peli na émission en tout cas merci. Oh peut tout est dérangé bolimbisi ebele tobenga pour na ba remarque ba suggestion ba conseil et on ça là vraiment bien en tout cas merci on se retrouve à la prochaine bye.
Simba. congodialogue.com. www.congomasolo congokosolola.com. kitoko. Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue. Mama Sikadi. Nzete za lango ya kala me makasa nde ya sika. congodialogue.com. Il va le faire, ça m'a Francine Ngembe.